Depuis bamise bakimaki, tokutanaki kaka une fois na studio. Depuis wana namoni ochange vraiment structure, ozongisi biso mpena na rythme kala, mpo nga naoyoka yo, mpo nga nayokaka yo, nayokaka yo ata ya nani nayokaka. Oui. Oh, te, biso tozalaka bameilleur, mpo nga maestro atikanga te. Elela. Cher ami internet, na apesi bino mbote bisika bozali. Boza bongo en direct ya Flairmont HD ya Dembo oyo momosa mandefu azalaka moko na Paris. Donc nde bomona kati ya plateau nanga, nazanga moko te, naza na Fabrice Alua. Abi tolongola kombo Alua, totie kombo Alua. Donc voilà, Fabrice Alua na Chifa Matete, donc grand jogo nde omoni. Voilà, grand jogo, tosola ni masolo ya Paris. Poso tobandaka na Paris, aza na ye joueur, donc atika bale, donc atika bale na défaut. Ye vraiment finga ballon, finga ballon, vu que ballon epesa eloko te, basacrifice tout ya sala, ballon epesa eloko te. Donc tosola na ye masolo ya Paris, tosola na ye kiye kimatete. Bon, aza villageois parmi les villageois, ye mpe aza na kati. Napesa déjà mokonzi ya bavillageois mbote, maestro Fabregas, esika azali, bambote esika azali. Après tosola masolo ya 54 visa oyo ya F Victime. Après tokosola Dynastie D, sortie nango ezalaki lelo. Donc tokosola na ye Dynastie D, sortie nango ezalaki lelo. Bachant vraiment, bachant eza wana, parce que ere toyoka banzembo oyo Mabialo ayembi, tozoyoka banzembo oyo, par exemple nani, Soleil Wanga ayembi, tozo, il y a pas mal de chansons là-bas. Donc voilà, todécouvrir yango, mais tokosola yango na ye oyo aza garçon Paris. Donc voilà, Fabrice, bonsoir. Bonsoir, maman Dembo. Boni? Mais kimi eza nango, yo mpe? Obanga caméra? Te, naobanga te, naoloba, naosolola. Osola bien. Oui, kitoko, ala tranquille. Talaka epa na ovanda Matete, wamwa Matete? Si, si, nga né grandi na Matete. Donc nasali mwa parcours moke na Goma, mais nazongi na Matete. Rwande te? Non, nga nakoli, bon, yoyebi kaka bafamille oyo eza na mwa bamoyen na Congo, basali mpe na gouvernement ya Mobutu, tout ça, bavoyage ya baparent, ouais, ebeti mwa tour na Goma, tozongi sikoyo Kini. Ah, ok. Ouais. Bavacance wana oleka ndeni, wana ovivre ndeni, déplacement ya Kinshasa Goma? Bon, tranquille, hein. Culture eza ndenge moko to mwa différence moko eza wana? Ouais, différence ya makasi. Na nini? Bon, différence ya makasi eza nano mpona omoni Est na Kini, éducation ekabola nao biso, parce que nayebi ke bato bauti na Est oyo baza baartiste oyo bayebani neti balebogar, neti bainos b, balobaka déjà. Donc Kino baza baimpolis? Oui, je peux dire ça. Bon, nakoloba dans sens Yo bi bakino baza baimpolis, eloko tobi ke bana Matete baza baimpolis par rapport à bana Gombe. Bon, moi j'ai retrouvé ça. Ah, ok. Moi, en arrivant, moi je peux pas gâcher. Moi, nga na ye na Goma, nafanda nano na Gombe avant nafanda na Matete. Ozomona, nayebi makambo wana, namona yango, eza kokosa te, eza koluka koluka nani te, mais éducation na biso eza différent. Ouais. Ah, ok. Donc mpo tokota na makambo na bali, obanda na bali wapi? Bon, nga mpena banda bali na Goma, nabeta na Virunga, bamasala nga bakasusula, babesala, bamosusu bakenda kuna Mazembe. Après naye na Kine, nabeti na J20 na Lemba, bana Lemba bayebi. Donc après naye kokende na Les Stars na Bandal. R Les Stars, yo yebi kaka kaka nde nauti nazongeli su phrase na nga, bamama bamoyen, bavoyage ebele, namoni ke ah, yo obeta no yango esalaki nga nabeta na stade te, mais je suis parmi les gens. Donc eza baparent na nde bafina? Oui, bon. Eza nango teke nde bato balobaka ke ofaki oleka no epa mort. Non, nga mort nayebi vraiment, nayoka. Oyoka to oyokaka? Parce que tous les joueurs Nayokaka. Non, c'est pas tout le monde. Non, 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 c'est pas tout le monde, c'est pas tout. Bato tu basala na succès na Kine baleki pa mort mort te. Neti nani oyebi aleka pa mort? Déjà nga moko. Mar oui, nga aleka te. Oui, oh, nga ngai baparent na nga banda oboya na ndako, mais so nabimi na libanda, soki bango moko mpe bake libanda, bamona image mosusu, ozomona, c'est une histoire différente. Donc yango wana epermettaki ngai te na évoluer, parce que évolution ya ballon esengaka moral nano euta nao epa na bino. So outi na ndako, après ebima libanda. So omoni ke moral eza na ndako te, même si oforcé, ezalaka bongo. Ouais. Sikoyo ndenge oyoka to mpona osute tovandaka wana te par rapport ya équipe nationale, eloko nini okoloba équipe nationale na biso ndenge ekóma lelo, bacompétition? Bon, pour le moment, na ndenge na nga, nakofélicité bango pour évolution. Vraiment, changement ya makasi, changement ya na tous les deux côtés. Bajoueur na biso bamotivé, baentraîneur, barecruteur, mpe naomona mpe côté comité soutien, tout ça. Et nous aussi, les supporters, on attend les bons résultats. So okoloba neti nini na ministre ya sport actuel, Kabulo? Bon, mpo na ngai, message na nga eza individuel. Ministre ya sport, na nakosenga na yo oactiver sport, parce qu'on a des talents, il y a des talents. Osenga active wana, ezaka sport ya bale to badiscipline mosusu? To nyonso. Nakopréféré ezala nyonso mpo ezala bien, parce qu'on a des talents. En fait, biso toya kogâcher batalent na biso neti na poto. Ozomona ke bana poto jamais baoya kogâcher talent na bango na Kini, na Congo, na Afrique toloba. Ozomona, parce que nous, on a des talents, on a plein de talents: judo, boxe, ballon, tout ça. On a des talents, mais on profite pas de ça, on devait des malheureux et ça, c'est pas bien. Ah, ok. Sikoyo, depuis Ibengaki, hein, coach Ibenge, bato oyo asali départ na ye na lelo, oloba nini mpona Léopard? Bon, mpona coach Ibenge, nakoloba na nga te ke azalaki mabe ou bien banda entraîner, parce que coach Ibenge entraîné mpe ba une grande partie ya bamasa na nga neti bachiko Lampard na Vita, tout ça. C'est un bon, mais c'est juste ke eza nango biso toka na problème ya coach te, biso toka na problème ya les gens qui sont derrière coach, en fait, partout, hein. Parce que bato oyo bavivre ba na bale nde baoyeba mpena makambo wana. Coach azalaka na problème na bajoueur te, coach azalaka na problème na public na ye te, parce que coach azalaka na souci public na ye sepela. Mais sache que derrière coach, il y a plein de gens qui viennent pour détruire, pour ramener des choses qui n'est pas vraiment à coach. Donc yango wana esalaka ke tozala na baproblème oyo toa nango. Tobimisa coach parce que ye aza papa. Pour papa nyonso, soki bana ba ridicule, papa ozala mpe ridicule. Donc c'est comme ça. Mais après, là, je vois qu'ils ont changé le système derrière, ils ont soudé, vu que mokonzi ya mboka ye moko, Fatshi Béton, aza na kati ya makambo yango, azolandela. C'est une grande partie de changement. Ok, merci beaucoup mpona kosouffle ndambu mpi bomunongo en direct ya Angola. Guy Massamba, le directeur Guy Massamba, bambote esika ozali, et Roki Massamba da Silva, donc les millionnaires d'Angola, et sans oublier garçon noble d'Angola, bambote koma bisika bozali. Pesa biso nanu maestro abinanga okola na maestro. Baquestion ezoyaka se koya okoli na maestro Fabregas. Yebisa biso eloni okoloba mpona ye. Olanda émission oyo, ongamona otindela personne, yo moko otindela en personne. Maestro, c'est mon ami. Là où il est, moi, je l'aime beaucoup. Nous, c'est des villageois. Nous, moi, c'est village. On a un village. Maestro. Et général bino te, babenga bino bamboka tie. Oh, babenga biso tout, mais tout ça place tout ça. Nous, on est les meilleurs. Donc en fait, ça, bon, tu as kobeta masolo maestro te, mais nayebi soki moke. Maestro asala histoire na ye, ayebisa baoyo aye ceinture na ye neti babiso. Biso tomonana te, neti nga peut-être ekozala mbala liboso, mais nga na masa Fabrice intime depuis lui-même ici, ya baguitare ya mabaya ya basoda mpe bolanda biso na batinel si na Matete ya kokende mpe yare moko mpe toke toke ouais, o Malandi, Kunda, Mongo, yare moko mpe toke pa Fali po biso toanda omeka. Oh, mais biso tozali bamaître, parce que omoni maestro ere aobima, baopesa deya bagloire, ocomprendre, baopesa bagloire, baomoni déjà. Yo faut yo faut zala a te, yo faut zala kaka koto boye, yo faut tombamaka yo moko. Oh, mais ye sikoyo, bon, moni moto a motu ando comprendre peut-être stratégie wana te, mais lelo na ndenge mayele na ye ezalelaka, nayebi ke akoma comprendre ke ah, bato banobimisanga leader. Omona. Donc azalaka déjà leader avant comme leader? Oui, il était comme ça en fait. Eza makila, eza makila. Est ce que so otali carrière ya Fabregas lelo, est ce que oyeba école oyo abima? Parce que ya majorité balobaka ke abima na école ya Soleil Wanga, nde bato bayembaka nde basala, donc bazoyemba na bablague en fait. Te, maestro nde aza wana, aloka ve na biso Redi. Yo mpona abima na école ya Redi? Ouais, oh. Par rapport à batexte to par rapport à façon? En fait, omoni, maestro abima na école ya Soleil te, parce que Soleil, il est pas maestro. Soleil, so otali ye, ayembaka neti maestro te, asalaka mpe bageste neti ye te. Maestro ando dégager voix ya ve na biso Redi, mais ando osala makambo na ye oyo aki ye, oyo motu moko te na asali yango quand même. Bon, après, c'est comme je viens de dire tout à l'heure, omoni, na Congo nde eza wana, moto so asali eloko, mpo bakitisa ye, mpo babimise kaka ke ye moto abandaki te, bakendaka kaka na exemple moko boye. Yango wana mpe il faut bameme kaka na exemple, mais bapesi mpe so. Bon, exemple mosusu eza abimisi bana ebele wana. Wana toloba ye na Wera kaka na Congo. Ye kaka na Wera ndeni? Oh, nani mosusu abimisi bana oyo? Oui, ana mwana moko. Mwana moko? Ben oui. Ebele bana Kofi abotie baza. Te, te, Kofi azalaka na Fally. Bosindi. Oh, mais bosindi abima. Bobima te? Non, Sindi aza na Kofi. Aza na Kofi? Ben oui. Bo Omba? Ah, Omba, Omba mpe masa na nga. Omba tofandi na mongo, masa na nga Omba kutu te. Omba na abimi te, Omba, Omba na abimi te. No, bayembi ye kuna quartier te neti bina file. Omba na abimi te, tiala se biso toloba ya maestro, mon ami. Ouais, oui. Oh, mais nataki koma bina file mpo olinga olobaki Omba bima si yango totangi nkombo na ye te, po biso tobimisa deya mwana bina, à part bina file baebele. Ba Ibrator aza. Oh, Ibra ayebi. Oh, Ibra ayebi moto aosolola, ngamu na osolola, alu aosolola na musicien te, na moto naleki normal neti bato tu. Villa, oh, na villageois, parce que même Ibra ayebi ke toyeba Fabregas na Aluwa. Ah, po bango tu bando ya na terrain, bango tu baya na terrain. Aluwa aliaka na fa sani moko depuis Zaire. Est ce que oyoka de Aluwa na libanga? Est ce que, oh, te, po nga moko nalinga yango te. Oh, nga nayaka ti bastudio, nga nazalaka ti fa abwaka, abwaka, fa abwakaka nga, abwakaka nga concert, tout tout so na ye. Mais nga naboya makambo studio, parce que moi, en fait, c'est comme tout à l'heure je te dis, moi j'aime pas. Nga deya nabwakisa, nabwakisa, nabwakisa nga na nga naza star ya ballon, star ya mabanga te. Omona, nga nakozala te ke babwaka nga mabanga mpona bude bato, mpo nazalaka nga nde danger te, nga ballon. Omoni nga soki tala nga akutana na fan na Lyon, bali concert na Lyon le 13, c'était en 2000 quoi, c'était en 2016, 2000 quoi, na Lyon. Fa eloko atuna nga: ozobeta ballon? Mpo nga so nazali na ballon, moto abwakaka nga, alinga azala moko ke ayaka chez nga na palin, motu moko maestro. Donc ndenge ofinga bale? Tika na ngai, oui, nalingaka na nga te. Souci? Ouais, esalaka nga souci, parce que même lui, quand il va voir, il sait que le mec, il s'est sacrifié. En fait, nous, on n'a pas yango wana. Il faut yebisa, il faut koyebisa baministre na biso, baencadre bajeune baoya na nsima na biso. En fait, on n'est pas pauvre. Si on a plein de talents, on n'est pas pauvre. Eh, si on veut avancer, so baolinga makambo oyo biso toosala. Ekende liboso na baopportunité ebele. Il faut basoutenir biso, il faut balinga oyo biso toza, po biso tokoyi na bafamille moko boye na kala, banda olinga oyo biso toza te, baomonaka voyou. Biso nga na mwana mokolo ezipa informatique ya liboso na Afrique, nga na maestro toanda olia mbongo ezipa na ve na nga Christian Decor na jesali. Ah. Ok, merci beaucoup CPI de Lille. Mbote mesika ozali, merci pour la partage, merci pour la cœur. Ba oyo olanda biso na TikTok, vraiment bo hésiter na kosabonner na Flamond HD na niveau ya TikTok. Donc bambote na baabonné na wana surtout. Merci na yo CPI, vraiment merci pour na ba j'aime. Deux stades oyo maestro assisté na stade, deux stades oyebi, stade ya liboso ezalaki na ya Ferre Gola, na ya mibale ezalaki ya Félix Wazekwa. Comment tu peux dire ça? Ndenge okocommentaire? Bon, mpo na nga, stade ya liboso neti ya Ferre eza normal, wana eza ve na biso, po Ferre aire banda oyemba, biso tozali na bamba oyemba te. Et en plus de cela, maestro aire aye okota Wenge, Ferre azalaki te. Et Ferre aza chef d'orchestre, azalaki chef d'orchestre, en plus ancien ya Wenge. En fait, nous les villageois, comme moi je peux le dire, peut-être Fabrice aussi il peut le dire, nous on était fiers d'être là. Tozali fiers ya kozala wana, tolataki bien, bilongo bomonaki. Ah papa, donc nayebi te, nous on avait la joie, c'est tout. Et tolingaki tosoutenir vie na biso na bamakambo tu alekaki nango, makambo matanga, ndeko na ye, prison, tout ça. Donc nous les villageois, on était là. Ok, boya Félix Wazekwa, olobani? Bon, vav na biso de 1 na quartier, tokoli, toanda okende barep avière moko, toodembela, ozomona r jesaki azoyembisa yembisa wana, biso toanda omata kutu bamire na mboloko po totala vie. Mais soki ekomi na niveau ke lelo vie amoni ke bana oyo bakoli baya kosoutenir nga, tozala wana, eza honneur. Donc eza bagloire oyo elobi nango ye moko abenda na ye koni. Donc kobenda koni eza kolakisa faiblesse te, kobenda koni asini kutu ya mabe epa bato oyo bazoya na ndenge biloko ebeli na kobenda ebelaka bien ke biloko oyo epeli na koni mpo ekorisquer mpe zika. Merci. Donc yango wana, donc respect na biso, tokocontinue nango, tokende yango liboso. Oyo ekoya, oyo ekoya, tozwa oyo ya biso te, tozwa te. Est ce que ezalaki vraiment important ya ye a participer na bastade wana? Ezalaki important na carrière na ye? Bon, déjà si bakolo nango bamonaki ke eza important, moi, pour moi, même pour lui, même pour d'autres artistes, c'est important, parce que bakolo nango bamonaki yango, mpo ebele mpe babetaki baconcert, mais babengisaki ye te. Donc c'était pas important. Donc pour oyo eza important. Ok, tocontinue sur okoba, tocontinue, totikala na mwa deux trois questions pour toclôturer. Tobeta sikoyo masolo ya batrophée. Maestro azwaki trophée moko déjà, félicitations na maestro Fabregas mpona trophée wana. Est ce que na carrière tota kotala baya Mado, Kotala vraiment banda na ya Mado ti lelo, vraiment, est ce que maestro Fabregas améritaki trophée moko? Bon, mpona trophée, eza ndenge bato oyo basenchargeaka na trophée balingaka bakende makambo na bango. Mais biso towana deya na batrophée, towana bamopepe, towana bachin ebele oyo eza trophée oyo ebetaka. Donc on fait des choses à notre manière. On n'est pas là pour montrer que towana trophée, toza danger, non. Donc bavillageois na bavillageoise, baoyo balingaka bonne musique, bayambi yango na bonne volonté, na joie, mpo bapesi biso. Mais biso moko consciemment toyebi ke soki vraiment ezalaki mambo ya trophée, tonga tozwa yango déjà. Mais tellement que mokili yango etambola sans que oyeba makambo ekokomela yo, yango eke bongo. Mpona oyo eza normal. Bon, tosala ndeni ya normal? Soki eza tricage, toyeba. Soki eza normal, toyeba. Mais biso deya tozwi. Contempler la moko. Ouais, tomemeli yango mpe papa ya biso Werrason. Ah, sikoyo na nyonso to wana, so oza na maloba okoloba na Fabregas, eloko nini akoki koaméliorer to eloko nini otikala etikalaka bongo, echanger te? Nga mpena maestro, nga na oyebisa yo, peut-être ça, c'est ma première émission aussi de faire depuis que je suis en France. Nga na koyebisa yo, yo moko oyebi nde tokoli, tu sais nos ambitions, oyebi volonté na biso ndenge tolingaka tozala. Donc zalaka bongo mpe namoni eloko moko depuis, parce que moi, depuis concert no à Lyon, depuis bamise bakimaki, tokutanaka une fois na studio. Depuis wana namoni ochanger vraiment structure, ozongisi biso mpena na rythme kala. Mpo nga naoyoka yo, mpo nga nayokaka yo, nayokaka yo ata ya nani nayokaka. Oui. Oh, te, biso tozalaka bameilleur. Mpo nga maestro atikanga te. Nga bafinga nga, nga babeta nga, akadra nga. Nga Fabrice a le seul motu oyo namona etolo polele mpo na nga. Fabregas akoleka na émission, aoloba na terrain, tokende mpe ti ndako. Donc asala mabe, asala bien, villageois. Tala. Ok, merci beaucoup. Toshite totikela deux questions. 54 visa ex victime. Ela olukilanga baproblème na bawari. Tosepeli nango. Si, oh, mais toyamba bango, tozala mpe na concert. Tosepeli nango, artiste aza artiste na biso, tolingaka ye mpe. En fait, eloko nde sikoyo nga na comprendre te, mpo bango banda ofinga, mais peut-être artiste alingaka nde mambo ofinga te. Mpona e victime mpe ve na ngai Junior Motuku aza wana, po Junior Motuku ave na ngai te. Oh, musicien ya ex victime te, afingaka te. Bango baoya te, mpo ye moko nano afinga, alingaka mambo ofinga te. Nayebi te so olandaki émission ya nani, ya losani nkombo na ye, fi moko aloba, aza mpe chroniqueuse, aleka na émission, aloba non, aza motetela boye, nani? Ah, nabosani nkombo na ye. Oui, autaki oya nani? Non, pas Pamela. Marlène. Non, elle est un peu mince, claire comme ça, nani, afanda bakozaka obei. Alobaki ye afinga te, mais fallait aida ye kota Turquie, tout ça. Nani? Ah, ya balambe aza Owanjo comme ça, Owanjo la nani, ah, j'oublie son nom. Ah, donc potana mpe na Karine Mokonzi boye trop, nani. Alobaki bongo, ya finga te, nani. Ouais, c'est ridicule quand même, nabosana nkombo na ye parce que elle peut se fâcher. Ah, c'est ridicule, des émissions, tu peux pas. Ouais, donc c'est ça. Donc alobaki ke ye afinga te, fallait asoutenir ye, azala na Turquie, tout ça, donc afuteli ye babillet, tout ça, yango ça. Mais fallait alingaka bato aofinga te. Boso bato bafinga finga wana, ye pourquoi réagissaka te? Ah. Bon, en fait, omoni moni monde artistique, c'est compliqué aussi. On juge aussi nos musiciens sans les savoir, parce que ils ont plein de choses à faire, ils ont plein de choses à faire. Ouais, bazaka na temps wana te ba se focaliser, ils ont leur famille aussi. Baza na temps wana te ba se focaliser kaka na makambo internet, na makambo injure, na makambo insulte. Parce que moi je peux te demander, moi je peux te dire une fois, nga nango oyebi soki tika makambo eza bien te, une fois, deux fois, mais moi je serai pas derrière toi pour te dire que tikaka makambo oyo eza bien te, nga na olinga yango te, tu vois. Donc peut-être dans ce sens, lui aussi il est comme ça. Après, nga nayebi Fally non, nasolola te, nasolola na bave na ngai, baentourage ya Fally. Donc nayebi te ke nandimi te ke ya kotinda bango mpe bafinga ou bien tout ça. Donc c'est ça, ouais. Après so batikali, c'est normal, bon. Eya mpe fin du monde te. Merci beaucoup. Donc tokota dernier, tout dernier question. Dynastie de ebimi déjà, ozozela nini? Yo mpona déjà eloko nini ozela déjà na Dynastie D? Bon, nga mpena na Dynastie D, naboma bato ebele te. Naozola fe nanga Soleil Wanga te. Omoni Soleil aza musicien moko boye, amarka biso na bavocal na ye, na babiloko na ye asala na Quartier Latin. Bato ebele bayebi yango te. Soleil Wanga, moto alembaka mi oka. Donc babiloko ya bongo. Donc ana babiloko ebele oyo esalaki ngai neti lelo naokende kaka na clique kaka place ye ayembaki, yembaki, nayoka mpe na nango même na baTikTok na nga naotya tout ça. Donc Dynastie toozela yango, papa Hervé ye moko. Donc coup de chapeau. Namoni masala nga Déplique mpe bien. Oh, namoni mpe ve na nga Le Bogar, mwana Goma. Serge, napesi ye mbote po nayebi ye kombo ya Serge, aoyebaki mwana oyo mpe nayebi nga bien. Te, ya Serge Le Bogar tinga na ba Serge Le Bogar. Ouais, Serge Le Bogar ya yebi wana ve na nga lan finance esthétique na Goma, po ya banda, po ye mpe jour bazwa ye Wera, biso tozala te. Nga, en fait, nga na voyagea avant na poto, avant na, oh te, Le Bogar tokobeta lisolo ne te, mais jour bazwa Le Bogar, biso tozala na concert awera oyo aya na Goma, po Le Bogar wana obeta na la finance esthétique. Nga na musicien te, mais moi j'ai fréquenté là. Oh, moi je fréquentais là-bas parce que so omoni nga mpe na na Comme oza na wana bahistoire wana, obikela na niveau oyo. En fait, c'est année oyo. Eza ambition, eza ambition. Nga na olinga nde ya bajoueur. Si te, mais même moi nga olinga sport. Soki okoma chronique, okoma chroniqueur, c'est la chronique na niveau sportif et ça. Non, non, en fait eza bien. En fait eza bien mpe eza ambition na nga. Eza nde sikoyo soutien na entourage ya chronique na bino mpe, parce que vous, vous êtes là en train d'insulter entre nous, chercher des problèmes, des poisons, tout ça. Non, pas toi. Moi, quand je mets vous, vous êtes beaucoup. Si je mets toi, c'est toi-même. Donc, natie bato ebele, que ce soit bato ba awa, aoluka question quand il y a polémique. Non, moi je veux le talent des gens. Mon talent ya mutu. Non, c'est bien. Et en plus, c'est la première fois. Na masala ngai mingi, masala ngai ayebi. Oh, Jazz Gavulu, mais talaka na ye respect, hein? Masama nde talaka. Ok, merci beaucoup, merci na bato nyonso. Socrate, Socrate olanda biso na direct ya Lufu. Donc voilà, bambote esika ozali. Vraiment Socrate, ça fait longtemps namoni yo te, mais un grand merci. Bopartage, bosabonner, botielanga bacœur, vraiment esalaka bien. Bacadeau mpe soki ezali, botie kaka bacadeau. Merci à Fabrice Alua. Soki baliloba ezali, babote ezali na bavillageois ou bien na bato bazozela Dynastie 2, neti bazozela nzembo ya Soleil Wanga lokola yo, message oyo ezali mpona bango na bambote soki opesa bango, baoyoka, baolanda. Bon, bambote na ngai, nabandi nano na ye moko maestro. Donc ozala bien, talaka bosa bavillageois, biso tu toa parmi bavillageois. Bon, dede naopesa ve na ngai amigo Ngombo, mokonzi ya Paris, talaka champagne. Bon, Dynastie D ezoya, tozela yango biso tu. Ngai mpena naokende na bamasa tu kote wana Soleil Wanga, toyoka yango bien. Kote wana Déplique, po mabe eza baplace ya mabe, bosinye kaka baplace ya mabe. Nga na Yo denda denda. Esili, bambote esili. Bon, bambote, bato baebele so bandi bambote. Mare ya babebe Greta Poba, naleli, tala kaka. Bon, famille na nga mobimba, bozala bien. Petit na nga Beni Bahati, oti ozwa permis, na lela fort, talaka, zala bien. Kitoko. Maître Mika. Maître Mika linga libara ya sala ba papa. Maître Mika Monga. Base garde du Nord atakale. Base garde du Nord atakale talaka champion balobi tozali toujours. Nalela bino fort. Tozali mbala sima. Merci beaucoup. Donc, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Vous continuez toujours à s'abonner. Il y aura des soutien à biso, il y aura des salaires à biso, il y aura des motivations à biso. Tout la bino actualité vraiment ya sika. Merci à Pibo Munongo en direct d'Angola. Merci à Guy Massamba, le directeur. Merci à Rocky Massamba da Silva, le millionnaire d'Angola. Pelé Tanfumu en direct. Et sans oublier da Silva, le policier, la policière de Paris, et la police de Paris, donc artiste Sheila Yema, les tatoueurs. Donc, on a besoin de tatouage mikolo vraiment. Ayako kami omona nga na okoma dessin dessin badessine nga na niveau moke te. Eza mpo na prix moko ya bien boye na 70 boulevard Anatole France, bokokuta artiste Sheila Yema aza wana. Donc voilà, tokutani bongo mpona prochain numéro et merci beaucoup à mes abonnés. Edvika Bongodjogo latéral, toujours on est ensemble. Check. Ya tobosani te, tokolobelaka nde masolo ya Flair Monde. Flair Monde toujours na kati ya Paris. Oyo balobi ezali na Dembo Wembo, mwasa mandefu na Paris, Pelete Mfumu, toujours collaborateur, toujours na kati ya chaîne Flair Monde. Nalingai napeselaka bato nyonso balingaka biso, bagaulois, bawarrior, donc bana Kin, bana Lwanda, bana Australie, bana Afrique du Sud oyo bafandi na Cape Town comme JB Batanto, Tour Eiffel, donc Camino le Grand Nganga. Tobosani te na kati ya Allemagne, ABC Loma Valere. Tobosani te na kati ya Paris, toza na ye moko Peleta Mfumu, toza na Gigot Mwana Koba, toza na ye moko le maître du dragon rouge, Ale Ramazani. Tobosani te bandeko baza ebele na kati ya Suède, toza na tonton Asitu Mambo, le roi de Versas, balobi ye moko tonton tonton. Na kati ya Lwanda a mpe tobosani te, toza na bafamille nyonso oyo balandaka émission ya Flair Monde, bazala toujours branché, basabone. Na kati ya Kin tobosani te Makala, Ngaba, Lemba, Limete, zone ya Kin, Bon Marché, ville, Gombe, Ma Campagne, Mbinza, ma Ipene. Donc bino nyonso na kati ya Kin, bosabone toujours na kati ya Flair Monde po aye na culture eza ya vérité. Sans oublier na kati ya Kin artiste ya monene Pipina. Donc mabi toujours na kati ya Flair Monde, eza eloko oyo ezopesamela makambo yango. Donc merci à toi. Nabosa ete Etienne Banzadio na kati ya Liège, sans oublier ye moko Noko Ndombasi Francisco, ye alobi Wenda Vutuka, Lwanda Paris, Lwanda Paris, Portugal, Allemagne. Donc check. Donc mpona lelo tosuki wana. Aziza Luvunu, Patience Luvunu, Dadi Mawila, bandeko nyonso ya Molokai, bambota.